Il faut nakata rando. Nakati na nga rando, nandimi yuma mpo na bana na nga, na protéger bana na nga. Mpo mutu tozosala na ye bitumba, ye aza perdant te, ye aboti bana ebele baza na bahandicap. Nzambe asali nga grâce, bana baa na bonne santé. Naobunda bitumba na mutu moko lelo, soki naza kidiba, baporte eza polele, nazangi bana na nga, ngamu na kozala perdant. Ye aza na eloko ya perdre te, po vie esi ebebi déjà. Alors namoni mosika, namoni mosika. Donc eloko nini esilaka te, eloko eleki tika na vie eza te. Bapapa na bamama oyo bolandaka nga na Facebook, namoni mpena bolingo ezali. Bato baobenga. Te, bato bobenganga ebele. Mona bamakambo me bitumba ebima yango na tosola tout à l'heure na mama moko tobenga biso. Eza bamakambo mosusu na vie, eh. Kokutana na bato na vie eza hasard te. Amen. Nzambe asalaka kaka bokutana. Sikoyo Nzambe peut-être asali moto oyo azobundisa biso na butu, peut-être ayeba Nzambe. Amen. Asalaki ke ngai nakende epa na ye, asenga nga nzela ya Nzambe, tobebana, akotisa vase d'honneur, akotisi yo makambo ekomi boye, ti abongwana, ti abongwana, mpo niveau makambo oyo ezokende eza makambo oyo ezokende na ndenge ya grave te. Yango wana bomonaki Leti alongwe kuna na bana ti ayaki awa. Ayaki awa te kaka mpo tobina, tosala bamakambo nini, baprière eza na kati, eza makambo ya Nyonso minene. akoloba te. Tozoloba yango na miso ya Nzambe, azoyoka biso. Au moins ata ba 100 personnes, tous les jours bato babengaka, bakomaka, tous les jours bato babengaka, bakomaka. Nadia aza wana, ayebi. So tootanga kutu bakombo ezalaka ndenge mosusu. Nadia aza wana, ayebi makambo biso tozoloba. Batémoin bazali, bazokota, bato mosusu bazali. Bomona ngo ka makambo ka ya molili te, po Congolais azalaka kaka kopartage. So amoni ka elongi, bopartage. Botika kotindela biso makambo. Ata bafingi, botika kotindela Leti. Ata balobi, botika kotindela. Tobangi te, toza bato bayokaka, touta na baéducation ya bien. Alors Leti aza mwana moke, aza leki na nga. So nga naza na ye, bato bamona ngai oyo bazopekisa nga, baloris la Congolaise babi dani oyo ozala makambo barando te, c'est que baconsidéra nga. Alors so Leti aza pembeni na nga, il faut mpe na conseiller ye ke Leti, tika makambo oyo. Niveau toke, boyebake makambo eza déjà na justice, mpo bato bayeba yango. Toza quand même na mboka, mpo tokopublier mwana moke bongo te. Makambo eza na justice, et puis makambo eza na kati ya baprière. Botika kopartage biloko, botika. Leti aza mwana moke, aza na bana na ye, atikali ye moko abokola bana na ye. Ata bafingi, botika, ekochange eloko te, parce que bato asongisongi bazalaka mpona kopartage. Ta ya koyeba Nzambe, ta ya kosala bamakambo na bino kaka non, batindaki boye, bopartage, botindeli Leti, batindi boye, bopartage, botindeli Dani, on s'en fout, ekochange eloko te. Banda makambo esalama, toyechange nango te. Biso tozoprogresse kaka, makambo na biso ezosalama, mais bitumba nde ya butu, bitumba butu, bientôt bokomona bapreuve à l'appui. Omoni, bato bakoloba bobangi, bato baloba na bango mpona niveau Leti adécider mpena Leti osala rando. Namoni moto liboso ya porte na nga te, mais makambo mosusu ekomaka na bana 5. Nzambe asali nga grâce, ebele bazoluka ata mwana moko bazwi te. Alors mama mayele, il faut koyeba koprotéger bana. Nazalaki na badistraction, nasali badélire, tofingani, mais ntango naoloba, nazweli yango mpe salaire te. Na fin du mois nakutaka mbongo social, nakutaka nanga mbongo rando te. Tozalaki ki amitié, esimbi te, esimbi te. Bonne chance place boza na mobali, bokei. Nga nasala vie na nga. Eza na mafinga oyo nga nafingami na niveau nga nafingama na vie, nabanga asu mafinga te. Bandeko bozolanda nga, bafinga nga, bafinga te, bafinga bana, botindela nga te. Naza na eloko ekolengisa ngai su na vie te, mpo nafingama. Nga Letisa mpenza nafingama na vie. So mafinga ebomaka, me nga Leti esi na daya kala. Mais so omoni Letisa atelemi awa, Leti atiki rando. Babi mwana mayele fo koyokaka. Batata na bamama oyo bozokota, namoni bokoti ebele lelo, bobengi nga trop, bobengi nga trop, bopesi nga baconseil trop, Mato elekaka mutu te na mutu. Naza mutu, naza mutu. Nzambe akitaka te mpo alobaka Eleti tika rando, mais Nzambe azoutiliser kaka bami na nga, bamama na nga, baya na nga, baleki na nga oyo bolandaka nga. Bozobenga nga ntongo, midi, pokwa, bolembi nga te. Baconseil na bino efuti. Efuti ko. Baconseil na bino, bato bandaki kobenga nga, Nzambe atouche mitema na bino. Leti, bato mosusu baza wana ko banda kokanisaka nde oye awa, donc ndenge azokita kuna, azofinga, bakokutana na Dani, bakofinga te. Lelo Yaya ezalaka bien ya biso. bapesaka conseil. Lelo ezalaka ya biso, lobi ezalaka ya ozela Nzambe. botuli, ezalaka bongo te. Lobi.